Kosa leka television. Papa Wemba Mzee Fula Ngenge, petit poisson est déjà grand. Lelo oyo, ce qui fait que peut-être ndeko na biso héritier akoma na bamakambo akoma nango lelo ezalaka mosika te, eza la chanson nostalgie écrite par vieux na biso Eliot Mondobe. Nzembo wana tobanda komituna certaines questions. Nancy Basele, tobanda komituna certaines questions. Nzembo wana nostalgie, soki héritier ayembaka yango peut-être na Jani, na Serge Mabiala, na n'importe quel nom à part Ferre, yoka nti héritier ngaka aza na nkombo aza nango lelo. Kosa leka télévision. Namona yango mpe mabe te quelque part, parce que même le roi de la forêt n'a pas donné cette chance à Oui, il a surtout fallu pour penser. A pas donné cette chance à Ferre. Apesaka ye chance te. Lelo les premières personnes qui ont mieux injurié Ferre koleka bato ya maison mère baza Non, te. Baza te. Il faut toloba vérité. Tobeta pembe. Tokaboli Ferre, tokaboli Ferre na bavieux na ye te, mais c'est la vérité. Histoire bachangera te. Lelo nga na oloba ngo, nakoma omona yango bien, nakoma omona yango soulagement ndenge Ferre ase détaché na makambo ya Wenge, akoma otala bagaulois na ye. Je te dis la vérité, tozwa Manda. Manda, l'heure Wenge ekabwani, Wera aza moto akoyebisa Ferre, alobi soki okoki koyemba te, on recrute Manda. Mais eloko mpe esalaka wana, Manda à l'époque était trop exigeant, azotala ayembi bakanda ngobila succès, azotala alobi ke avant nga na ye kointégrer maison mère, faut Ingénieur 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele. La confiance et Ortana Bisso. Aujourd'hui, je suis avec Arthur Pouloulou, l'un des communicateurs de Ferre Gola. Il est intelligent, il parle bien, ça la belle analyse, mais pose c'est un problème. Le na zuye, bo profiter au tala pour na zuye. Nayebi soso jour na ye te, aza difficile ya kozwa. Glory du Bongo derrière la caméra, fongola ngai esala plaisir na Hervé Ambari Motema ye Get Enyo depuis États-Unis d'Amérique. Arthur, bonjour. Bonjour Nancy Basele, bonjour baabonné na biso nyonso ya Nancy Basele VIP télévision. Vraiment tosepeli ndenge na ngai natindaka boye, nalobaka boye, ce n'est pas une mince affaire. Kende omoni bisika bakomi s'abonner, oclique wana, omoni bacloche ya notification, oclique pour ne rien rater comme information. Tara ndeti lelo toye boye. Na funzi mpe oza rare. Te, totiki komisala rare parce que omoni komisala mpe rare eza mpe koboma mpe moins Oui, moins makambo. Visibilité, oui. Vraiment un grand merci d'abord na invitation na yo. Merci Un beaucoup. grand merci aussi na bagaulois, bagauloise, bagladiateur de partout dans le monde, bisika boza disséminé. Ya bino le roi Arthur yeyo. Vraiment lelo tokozwa temps ya kolobela rien que l'artiste Ferre Gola et pourquoi pas ne pas toucher quelques sujets d'actualité ndenge kaka tomesana. Un grand merci na bato tu bazwaka temps ya kosoutenir mpe le roi Arthur. Namoni ya Popol Mola na niveau ya Confrontier et pourquoi pas na le président de la charité sans microbe, le président Arnaud Matadi, et pourquoi pas à celle qu'on appelle Julie Eloka, moi ça pembe libanga kayo toujours elengi mpona obeta GD6. Et un grand merci aussi na maman présidente, maman Bernice. Maman Bernice, maman Bernice, maman ya bagaulois, bagauloise, bagladiateur. Je crois que Nancy Basele tokomonopoliser parole te, maloba mboka ye. Merci beaucoup Arthur Pouloulou. Boni ba santé ya basango ya Jet Set? Déjà l'artiste Ferre Gola na bapoulain na ye baza koséjourner na niveau ya Côte d'Ivoire. Bisika nini lelo na pokwa ya lelo toza na grand concert, concert de gala, concert des amoureux na niveau ya Côte d'Ivoire, na niveau ya Abidjan précisément. Toyebi ke bagaulois, bagauloise oyo balingaka Ferre Gola et non kaka les bagaulois, bagauloise, les amoureux de la bonne musique aussi bakozala na biso na niveau ya Côte d'Ivoire lelo, bisika nini bakoya koyoka badouble to bakoya koyoka ba seconde chance, bakoya koyoka bacarte rose, donc baœuvre nyonso ya bolingo oyo eaccompagnaka Ferre Gola. Lelo tokozala na bango na niveau ya Ferre Gola azalaka la bienvenue na Côte d'Ivoire? Déjà tokoloba te, déjà baloba na Côte d'Ivoire, baloba na biso à l'époque akendaki kobeta na palais des congrès, j'espère balobaka na biso ke Ferre Gola est la plaque tournante de la musique africaine. Oh. Ouais, bango nde baloba yango, ngai te, que Ferre Gola est la plaque tournante de la musique africaine. Je crois que lelo les Ivoiriens, ceux qui azalaki aimé te, je crois que lelo toza soki na ba 7 de 2025, de 2024 tina 2025 kaka awa. Déjà ils ont ba 4 5e tour na niveau ya Abidjan. Donc mpona ba ivoirien. Ferre Gola aza lokola une marque oyo bakoka kozanga te. Donc soki eleki un mois, bazomona on dirait une année. Donc chaque 2, 3 mois, Batondaka ye te. C'est ça, chaque 2, 3 mois, Ferre faut azongelaka bango kaka mpona musique, mpona makambo mosusu te. E tosengaka bango kaka en retour merci na Baivoirien, Baivoirienne nyonso oyo baadopta Ferre Gola et sa musique, quoi. Arthur, na remarqué le mot de Ferre Gola, tobaka aza combattu et c'est vrai. Aza combattu. Ntango azalaka combattu, oui, azalaka combattu na bato bauta na ye presque baorchestre moko. Ferre Gola auta Maison Mère. Il est combattu par les gens de Maison Mère. Tout le monde bano na Wenge. Ferre Gola azala combattu na Blaise Bula. Blaise Bula wanganaki amona Ferre Gola te na Wenge, je ne sais pas soki akomaka aveugle. Azala combattu na Manda oyo bazala nde na Wenge. Ferre Gola azala combattu na Héritier Watanabe oyo aza leki na ye comme mwana neti okoloba mpo Ferre fille de azosala lokola leki ya Werrason mpo bakutani Wenge Musica 4 x 4. Donc Ferre aza lokola papa papa leki na bango. Ferre Gola azala combattu na ba JDT, azala combattu na bamusicien ebele oyo bauta esika moko. Ezalaka pourquoi? Nansi Basele, na kolinga vraiment eloko ndenge naloba sikoyo, bopesanga temps. Napesi oyo mpenza temps. Nansi Basele, ngai Arthur, omoni ngai nafandi awa, namoni Ferre ya succès te. Namoni Ferre ya Staff London, Staff London, Rumba des Jeunes, Rumba des Jeunes. Rumba des Jeunes, Wenge Musica Maison Mère, ti na lelo. Bénédiction oyo Ferre azwa ya bagrand nom ya musique ya mboka oyo, il fallait memele jalousie. Il fallait Comment? Memele jalousie. Pourquoi? Ngai natala concert ya Rumba des Jeunes, baorchestre ka ya quartier, baorchestre ka ya quartier, Rumba des Jeunes, bazobeta concert moko toza na couloir na biso moko, tozalaka nao na Bandal, tobengaka Muchanga. Tozobeta concert, vieux de baba abima mpe ya son âme. Vieux de baba abima na mur, à l'époque azofanda na Lubaki, abima na mur. Aveni na ngai. Abima na mur, atuni nani azoyemba bongo. Bamemeli ye Ferre na maboko. Oh, Je Debaba. te dis, Debaba apesa Ferre mbote, alobi okozala grand chanteur na mboka oyo. Wow, prophétie. Papa Wemba, d'heureuse mémoire aussi, sorti ya Feu de l'amour 97, lisono abetela sorti ya Feu de l'amour, bazoyemba Mon ami Kobos, même micro na Ferre Gola na Papa Wemba. Bazoyemba likambo te, nga nakozela se oyo akobalanga mpo nakitisa motema, napesa sango le basisi. Papa oyo bazongi nsima, atouche Wera. Abi nani yango? Abi te, nouvelle recrue na biso etutu. Abi petit poisson deviendra grand. Deviendra grand, oui. Et tomona la réponse na mea culpa. Papa oyo mba Fula Ngenge, petit poisson est déjà grand lelo oyo. Ce qui fait que peut-être ndeko na biso Héritier akóma na bamakambo akóma nango lelo, ezalaka mosika te. Eza la chanson Nostalgie écrite par vieux na biso Eliot Mondobe. Nzembo wana, tobanda komituna certaines questions. Nansi Basele, tobanda komituna certaines questions. Nzembo wana Nostalgie, soki Héritier ayembaka yango peut-être na Jani, na Serge Mabiala, na n'importe quel nom à part Ferre, yoka nti Héritier ngaka aza na nkombo aza nango lelo. Je crois pas. Non, peut-être lelo nga nakoma okondamne Ferre pe place wana. Il fallait atika pena Héritier se démerder na nzembo wana. Vieux Eliot mpe alimbisa biso, mais c'est la vérité. Chance oyo Ferre aza nango, yango to omona na JDT, yango to omona na Lacoste, yango to komona na bamusicien wana tout. Lelo bamusicien misusu baza wana na kati ya Wenge Musica. Lelo bamusicien mingi balongwa na kati ya maison, tozwi kaka équipe wana tout elongwa na Wenge Musica Maison Maison Mère, Mère. Lelo oyo soki Ferre azalaki te, na ngai abundela clan. Ay, aza te. Aza te, aza te. Nansi Basele, pardon, aza te. Lelo soki omoni ezosalama de la sorte, c'est parce que Ferre Gola aza étoile. Excepté Wera na Wenge Musica Maison Mère, lelo on peut parler de qui? C'est ça le problème. Tokozwa même clan Wenge mobimba, nazwi na oyo bamusicien baza pa JB, aleki Ferre nani? Blaise Bula, soki lelo abimaka oyo tolobaka aigri, alingaki ne Ferre te. Le problème eza nini? Omoni lere Wenge ekabwani, Ferre ayebaka te ke déjà dislocation eye. Eye, oui. Ake pa JB, Blaise Bula na Emelia, ce sont les deux musiciens oyo nde baboya Ferre Gola a intégré Wenge Musica BCBG. Mais ndenge tolobaka ke quelquefois malheur est bon, quelquefois malheur est bon. Lelo akendaki nde pembeni na le roi de la forêt. Nzambe asala à travers le roi de la forêt, Ferre Gola aza oyo aza oyo aza lelo. Azali, eh. Jalousie ou pas jalousie, Manda, nazwa susu le cas ya Manda. Ya Manda Chante. Manda Chante, l'heure Wenge kabwani, parce que omoni lelo, hein, bokondane mpe Ferre te, ta mosusu ndenge akomani mpe réticent na makambo na ya bato ya makambo ya Wenge. Bato, oui. Surtout bato ya Wenge. Moi, ntina namonaki trop attaché na vieux Koffi Olomide, namona yango mpe mabe te quelque part, parce que même le roi de la forêt n'a pas donné cette chance à Ah oui, il a surtout fallu pour penser. A pas donné cette chance à Ferre. Apesaki ye chance te. Lelo, les premières personnes qui ont mieux injurié Ferre koleka bato ya maison mère baza Non, te. baza te. Il faut toloba vérité. Tobeta pembe. Tokaboli Ferre, tokaboli Ferre na bavieux na ye te, mais c'est la vérité. Histoire bachangeaka te. Lelo nga na oloba ngo, nakoma omona yango bien, nakoma omona yango soulagement, ndenge Ferre ase détaché na makambo ya Wenge, akoma otala bagaulois na ye. Je te dis la vérité. Tozwa Manda. Manda, l'heure Wenge ekabwani, Wera aza moto akoyebisa Ferre, alobi soki okoki koyemba te, on recrute Manda. Mais eloko mpe esalaka wana, Manda à l'époque était trop exigeant. Azotala, ayembi bakanda ngobila, succès. Azotala, alobi ke avant nga na ye kointégrer maison mère, faut bosombelanga palais, faut bosombelanga wana ndako. Toyeba te ke moto plus ke Manda moko. Mais l'heure asali, ayembi intervention rapide, tous les vocales carton, ekokaki te. Bake poto, basali disque Solola Bien. Yebisanga na Solola Bien, soki ezalaka nzembo nini oyo esimba disque ekoleka Vita Imana? Eza te. Tu vois, c'est à partir de là, ah, omoni Wera alobaki chair de poule, voilà comment Voilà tu as comment tu as grandi. Grandi. Moi mpe seyaki. Euta nde wana. Mais je te dis. Tokomi vraiment. Ah, Wera akomotala, alobi: "Eh, mais nzoka de pièce nde naza na ye yo, eh." Naoluka nini na valeur? Eh, naza na valeur. Meilleur disque ya carrière awera, akibwisa pimpa. Lacoste ayemba te, aja nayemba soki 4 vocal ya pamba. Héritier n'était pas là. Nda na simba disque? C'est Ferre. Alors Nancy Bassele. Mais dans tout ça, les premières personnes qui ont mis main noire na carrière à Ferre euta na maison mère. Na maison mère, Ferre alongwe maison mère, batikali na Héritier lokola doyen na attaque champ. Tosolola, il fallait Héritier asala makambo oyo, il fallait kunda makambo ya Ferre. Ferre ake koyemba Le Marquis na Miracle. Nazwi Ferre awa na kolongwa maison mère, nazwi Héritier kuna na maison mère. Nani asala baexploit na champ oyo Kongo emona, oyo Kongo emona? C'est Ferre Gola. Fallait Héritier na ntango wana nde alakisa biso ka ye aleki Ferre na ntango wana nde. Mais audace oyo akóma nango. Non, l'audace, hein, omoni, nalobaka eloko mo boye: audace lelo, c'est surtout biso na Congo, l'orgueil ekóma nango eloko moko boye. Mais en soi, Héritier lui-même, Héritier ayebi ke ngai, me comparer à Ferre, c'est le jour et la nuit. Ferre Gola, na carrière na ye, na 20 ans de carrière, il a fait double Adidas Arena, Couleur Café, sans compter ba Zénith, Ba sans compter Suisse. sans compter ba Suisse, babiloko wana tout. Héritier doit nous prouver d'abord na biloko wana. Héritier faut alakisa biso ke ah, mais c'est le chanteur. Qu'est-ce qui nous prouve que toi tu es monsieur le chanteur? Leur Ferre alobaki ka Jésus de nuance eza Omoni bamiracle. Tomoni na ba nayebi Ferre azwa trophée ya Canal d'or ya meilleure voix masculine ya Afrique entière. Sikoyo yo Héritier, tant que meilleur chante, monsieur le chanteur, prouve nous. Mais à tout ça oyo oexpliquer biso, quelle est la différence? Différence eza que Ferre est mieux artiste qu'Héritier. Alors chez Fally? Grand chanteur. Différence ya Ferre na Fally? Différence à Ferre na Fally, c'est nini? L'autre est un grand musicien, l'autre est un musicien. Simplement musicien. Musicien na grand musicien. Po Ferre eloko biso toyebaka te, Fally, Fally, ah, danger, succès. Attention, succès ezalaka éphémère. Nakosa yo te, succès ezalaka éphémère, ekufaka. Mais le talent, tokotaka nango ntina sa. Na sa mabele, oui. Omoi yango, omoni ke Ferre sikoyo, il s'est donné na talent. Alobaka yango déjà na beki, les œuvres parle à ma place. Merci. Wow. Omoni, omoni lelo, on peut tout dire. Nansi Basele, tokoki kokita, komata, kobambana, mais lelo Vous ne pouvez pas, vous ne pouvez pas, vous ne pouvez jamais passer Ferre la musique à Congo. Non. Esimba te. Esimba te. Mais c'est comme s'il est toujours combattu malgré tout le. Le combat viendra parce que aza, aza étoile. Aza étoile. Babundisa ye. Mais il y a important ça que toujours combattu mais jamais abattu. Mais avant, il y avait d'autres gens oyo bazalaki koaccepter nyonso oyo banda opesa Ferre. Babenga Ferre impoli, baaccepta. Babenga Ferre faux chanteur, baaccepta. Babenga Ferre bachef betelaki Ferre ya mabe oyo. Akoma ondima ngo lelo. Babengaki mondima ngo lelo ezonga. Ferre akoma motu moko aolongwa te na terrain. On parle de que de Ferre, de Ferre, de Ferre. Ferre a fait quoi pour mériter ce qu'il mérite maintenant là? Lelo d'abord, avant nakóma na makambo wana, nakosenga d'abord merci, merci na bacommunicateur oyo bandimaki. Ba, à l'occurrence yo moto oza awa. Merci beaucoup. Bagouvele Gaulois, Mokwantombolo Boga, Fiston Frappe, bahéritier Ebula, batariki babiso oyo. Bartir, oui. Bato bapesaki biso chance wana et nous aussi toyebaki quelles sont les valeurs artistiques ya Ferre, kozwa yango, kotya yango na bisika na yango, parce que Ferre aleya lumière. Mais il a fallu sikoyo bato moko baya baexciter lumière wana. Ferre, yo oyebi Ferre, 5 ans sans album, mais totelema. Oh. Totelema, tondimisa bato, tolobi ke Baondima, baosala. Mais faut bondima. On a fait ça. Parce que nalobi, hein, comment est-ce que vous pouvez passer le nom de Ferre Mutasala Vita Imana, meilleure chanson ya clan ya génération na ye? Parce que moko tasali nanu koleka ye. Ayemarke te ba 100 kilos. Eh. Mais totie na Vita Imana parce que wana eza lokola mwana liboso ya mwana Ferre. Liboso mpe ezala lokola mwa fétiche moko abetango le 24 juin, clip wana Stade de Martyr. Le 24. Après, sous le 24 juin. En plus, il faut koyeba Ah non. jour abetaka nzembo wana, si je me trompe pas, le 24 juin wana laka asali clip wana, Na Ferre stade. avec 19 ans, 19 ans ou 20 ans, na stade le 24 juin wana. Et le 24 juin ya 2023, il nous revient encore. C'est qu'on a bagaulois na ye na kati ya Stade des Martyrs. C'est un enfant béni. Non. Troisième du nom. Osepelaka na nkombo nini oyo babengaka Ferre? Bakombo ebele, nkombo nini oyo econcordaka na koFerre? Ferre aza Jésus, aza Sheta, aza Nika, aza Papa Rumba, 12 Malin, il a beaucoup de noms. Eya na nkombo nini oyo babengaka Ferre omoni econcordaka na vie ya Ferre? Papa Hervé. Il mérite d'être papa. Papa. Ouais. Nakiyebisa yo na se ya bamoi oyo, bamusicien babenga bapapa na wakende ya eu. Papa Wemba. Papa Wemba. Papa Tabulei. Te. Tabulei. Tabulei azalaki Tabulei, seigneur. eh. Tabulei ya eu, Pepe Ndombe ya eu. Pepe Kale. Pepe Kale, papa na Papa Hervé. Papa Hervé. En plus, tala bamusicien oyo natangeli yo, bagrand chanteur de mon pays. Et tous ces gens oyo natangeli yo, ce sont des gens qui ont béni Ferre. Bazo bato comprendre. batika ye mpe komba bénédiction na eboye to bajaloux. Oui, nasi basele oyebi na papa na mama babuti yo nansi na monoko na bango, bazali koprophétise makambo ya kitoko Ya mpo yo malamu. ozala nansi un jour, osunga mpe bango, oleka peut-être mpe vision na bango. Mais en soi, bango mo bayebaki ke bénédiction oyo biso topesa na mwana na biso eza mpe komba lobi. Mais dans la prière, moto aleki Nzambe aza te. Nzambe mpe tala makambo ndenge ezalaka. Ferre Gola, on ne compare pas à Jésus, mais imitateur ya ya Jésus. Jésus Christ. Ferre Gola est né troisième de sa famille. Jésus-Christ est né le troisième jour et est mort, ressuscité le troisième troisième jour. Jour. Arrêté, vilipendé. Le 3, né le 3 mars. Le 3 mars. 3 mois, troisième à journée. Ouais, Il y a semaine. C'est ça. Ouais. 3, 3 jours à mois. Ouais. Donc, troisième mois de l'année, Oui, 3 jours. il est abotami le troisième de sa famille. Donc, makambo eza ebele. En plus, troisième de sa famille, le plus chanceux. Bon, balimbisanga, mais c'est la vérité. Ah, le plus chanceux mingi mpe bayemba babima te bote banguna ntina famille non. C'est ça. C'est ça. Ferre Gola vendu, trahi par ses propres frères. Bato batelemisa ye, batya ye likolo na bamonisa ye na miso ya bato. Ce sont les Gaulois. Ce sont les Gaulois. Ferre Gola, j'espère to amona bagaulois na ye ma miso ebimaka. Oui, il doit être fier. Ye moko aloba bagaulois babimela wapi. Tomotivaki kaka mpo bagaulois bazalaki, mais il a fallu déjà mo bamotiver ke boyokela artiste osoni te, c'est un grand. Est-ce que on peut combattre le genre, les musiciens, disons, oyo babundisaka Ferre to faut totika bango kaka baza? Non, omoni, face à nous, vous avez déjà des problèmes. Oui. Parce que Ferre Gola akoloba na ye te, mais nga na kosepela na nga te ke nafandi Osupporte boye te. Na osupporte na nga te ke un monsieur lokola JDT, kaka po aza pembe, qui n'a encore rien fait koleka Ferre. Non, non, ça, il est Alors ok. sikoyo, qui n'a encore rien fait, nafanda boye, namona, nauti omona motu moko ya Bill, nauti omona motu moko ya Bill lelo nauti omona moto ya Bill moko lelo lelo awa koloba ke Bill azala patron avant Ferre. Oui, osali orchestre avant Ferre, mais qu'est-ce que tu as donné à l'Afrique koleka Ferre? Qu'est-ce que tu as donné à l'Afrique koleka Ferre? Ozomona, Nansi Basele, bisika toza na bango sikoyo, place problème eza sikoyo. Bila longo na ndako nde na Mimoza, na Mimoza ndako ekotaka mai, akoma ana wileria. Baseye moko tokoma mpe limete. Moto azofuta ndako wana nani? Nani? Ah. Tu connais l'histoire. Mais ouais, nazoloba makambo nga nayebi. Lere azoba, avant azwa bambongo ya dynastie, moto akoma ekofutela ndako wana, c'est Ferre. Lelo même totie bacondition de vie. Mais bacombattre Ferre mpe na dynastie? Nazoya, nazoya. Totie na bacondition de vie, na bacondition de vie totie Bill, totie JDT, tozwi bango nyonso kaka équipe wana mobimba. Bill aza na deleki ne Cyril na Ito, moko akoma omela drogue, moko akoma liboma. Je parle de ce que je sais. Moko akoma liboma, azalaka na yane Max Zulema, akende ofandisa yane na Chine. Lelo yaya koka Chine tazonga, akoma oteka mitraille. Tosolola, tosolola. Tobeta biso pembe. Oh, eza pembe. Tobeta gouve gola. Touche moto oyeba nde vérité. Nga na kofinga te, me notaliso nde lelo tozwi ya chéri à la condition de venir, tozwi Orly mpe d'heureuse mémoire, Geek Digital, Bionique. Bionique, oui. Tu vois que c'est le jour et la nuit. Mais tu es informé que Bill aza na invité ya Werrason, Werrason visa. Et bon, mais c'est tout justement quand tu nous as dit que oza millionnaire, ben, orchestre na yo moko Samouraï babetata LCT. Yo moko oza capable kozwa visa. Yo moko incapable ya kozwa visa, incapable. Mpo na nga kutu, il est grand temps ya koloba que je réintègre Wenge Musica Maison Mère. Eza na un peu trop tard. Oh. Oui. Aa na basamori, soki basamori no babengi. Ah, nalobi basamouraï yango, nalobi. Soki basamouraï. Nalobi basamouraï yango baza wapi? Baza wapi lelo? Les Gaulois, ce sont pas des fanatiques virtuels. Baza baomonana, batondisa Ferre stade, basala makambo tout danger. Lelo nga nayoki likambo moko, balobi ke Werrason, concert azobeta lelo ezalaki lisolo ya ye, bapeti na ye, mwa eh? Non. C'est Il vrai, faut qu'on ça. se, ouais, il faut qu'on se rendre compte sikoyo na calendrier ya baosi bakoma bapatron. Quand je parle patron, ba vrai patron, parce qu'à part Wera na Wenge Musica Maison mais C'est Ferre. les vrais patrons, c'est Ferre. Ce qu'on fait rigoler, aza ce qu'on a oyo tolobaka un calendrier chargé. Donc Ferre, mpo obengisa ye na concert aya, Il faut ata calendrier. Il faut atala ti omoni bahéritier bake te, parce que bakei, c'est parce que aza en long et en large libre. Calendrier ata moko. C'est ça, Nansi Basele. Siko tala sikoyo niveau tozokende, bamusicien. Ferre Gola babetelo na Côte d'Ivoire. Ouais, c'est ça, bamusicien sikoyo tozozwa mpo ocompare na Ferre nde bango wana. Là, tu as totalement raison. Alors. Ferre Gola 2024 asali baespoir ebele ebele ebele. 2025 oyo eloni, peut-être Ferre Gola asali te, efasalela biso. Nga mpena, mpo na nga eza na Paris La Défense. Yo Arena. Kanda nango eza kaka. Naza na, oyebi ke Entre correcteur. Naza na kanda nango. Ozalaki satisfait te, bakobeta kuna. Soki naza na kanda, c'est que satisfaction eza te. Oyebi, oyebi oyo Ferre okosala. Nalobi na yo boye, Nansi Basele, je suis sûr et certain que Paris La Défense wana, si seulement si Charles Tabo asalisa ye biso sale blague anga asala wana te, Balingi bayoka. Lelo oyo tonga tobeta masolo mosusu. Mais mpo bamona mpenza ke toa na kanda, ing wana ekolanda na ta 72 heures, 3 jours. Plus que Adidas Arena. Ouais, 3 jours. Comme ça fois trop, baza peut-être mapasa deux fois trois. Mapasa. 3, donc ekolanda mpe 3 jours po ekanda eza, parce que ces gens là voulaient nous prouver que Ferre Gola landa soso. Eloko nga na sikoyo epesanga so kanda na nsi basele, bato wana baloba na biso ke Ferre Gola teka 2600 billets, n'est-ce pas? 2600 billets, mais jusque là Paris la Défense efutaka bato babillet siko 2600. Enge ezala te ya jour moko. Mais jusque là tozo progresser kaka na remboursement ya ya babillet. Babillet siko basombaki combien? Basombaki combien? Toko tobomba artiste po tobomba mosusu, toloba yango après. Bato batali biso, bato bamona biso, Ferre Gola azo promettre de faire quelque chose ya plus mieux oyo asali na 2024 à 2025 ans. Déjà lokola bagaulois bazali, lokola ye moko Gaulois suprême Ferre Gola azali, 2025 oyo, espérant à beaucoup de choses, à moins que ye moko ala asala makambo na ye. Mais tant que toza nanu en vie, aprêter biso nanu vie, aprêter biso nanu kozala, to espérer que 2025 oyo déjà toza na ING cette année, je crois na été semaine prochaine. Babi mois de mars déjà ouverture babillet esama, malgré basi tobombi mpo mama mboka. Ouais, déjà omoni, Ferre Gola, c'est d'abord la patrie. Tala nanu nzembo ya kitoko, mpo ti lelo nazotala banzembo bato bayembeli Mboka. Bandeko na biso Ya ya, Est. ya Goma. Jusque là mpo na nga nga namoni nzembo epate nga te. Après naomona sikoyo nzembo ya la légende Koffi Olomide qui a chanté aussi avec son cœur pour Hippodrome mpe kala te. Ah, nayebi so le 19 juillet, Gaulois, Gaulois oyo aza kuna ya Ezobundisama mpe na bakonyi Fally. Non, mais bazobundisa mozalisi ya Fally. Attention, Nansi Basele, ndenge olobi, makambo mosusu tokobimisa yango nyonso te, mpo lelo Semaine topesi prochaine, faut bazwa bango biso lelo lisusu. napesi bango Tokolanda ata kimi nakotinda. Donc nga mpe naza na chauffeur te, nga moko ye chauffeur. Moko chauffeur, donc ye moko ayaka. Nalingaka chauffeur te mpo kolemba kotambola. C'est ça, danger. Donc Nansi Basele, bato ba retenir déjà que cette soirée, toza na Abidjan, concert de gala, amoureux, amoureuse de la Côte d'Ivoire, venez nombreux, tozala na bino. Vraiment esala biso kitoko. Merci beaucoup, baremercie mes amis. Vraiment na Dadi Mavungu Ya d'abord. Dadi Mavungu Donc Vungule. Yannick Kayenga Mon na mon invisible. invisible, Wakanda, napesi ye mpe bambote. Un grand merci aussi na le prince des Amunda. Berado. Berado. Grand frère selon mon cœur. Berado, prince des Amunda, napesi bino mbote. Mama Bernice, vraiment un grand merci na Julie Eloka mwasi ya pembe, libangaka toujours elengi mpona obeta G6 ya Popol Mola na niveau ya Confranti. Mes deux sœurs chéries que j'aime beaucoup, Sandrine et Fernande Pululu, bebi ya bino mpe yango wana, master na nga de tous les temps, de tous les jours, Monte Carlo Kalo. Ingénieur 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele.